Science Mama Africa. Makambo yango nde yango oyo. Est-ce que oza koévoluer toujours au sein du groupe Moyembe Gauche? Ah, osigna contrat te? Non. Mais toyokaki ke pas, pas gauche, eh, na saluer vieux gauche, on vous paye l'argent. Mbongo fin du mois, na bozala mwa signature. Transport ezali. Te mbongo ya fin du mois mpena baezanga artiste mpenza oyebi ozwi mwa eloko. Bapesa fin du mois 10 000 oyebi bafuti yo. Oh. Ah, quand même gauche akopesa 10 000 francs te quand même. Mais ngai nayebi so ya ndako na ngai. Apesanga condition. Ezalaki nini? Omoni oyo eza tele mpona respect ya batelespectateur. J'ai été déçue parce que je me suis donné corps, âme et esprit. Na sens nini? Nabandaki kose prive bamakambo na ngai ebele nabi te eza mosala oyo ngai napona, mais akoka kobimisa nga te po oyo ye azalaki na posa na yango, ngai nasalaki yango te. Alongwe mpo bino bokoyebisa role ni patience asala bozoluka botalisa plafond. Tosolola role ni patience mpena asala ya kilo la charge mpo basi bolingaki boleka bokozwa opote mo bopesi eza te. Bafimi ko basimba charge, bamema kilo problème alaka même na baéquipe bakotya meneur de jeu te. Soki aloka, mais il faut dans la meneur de jeu te obeti équipe. Ndenge eza kuna, ezalaka na bagroupe mpo kuna ata osali 10 ans, okosa même 10 ans, 20 ans, soki oleka nano na tatami te, oyaka moto ya sika. Bayeso yo a moto ya sika. Imagine nga 10 ans na groupe wana, babenga moto ya sika. Docteur Chrétien aye na misu na nga. Je te dis, docteur Chrétien azalaki artiste te, artiste comédien, comédien te. Docteur Chrétien aye akuti biso na mouvement. So alobi bongo na okama nabela kuta avant ye ntongo, nga nabela ntongo. Ye ayebi groupe wana koleka nga te. Vérité Universelle Télévision, toujours au chevet d'actualité. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez à travers le monde. Bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission Soukous, qui est un magazine socio-culturel où nous recevons les artistes, comédiens, scripteurs, musiciens et les autres. Nous en débattons avec de grands sujets. Merci beaucoup, Madame, Messieurs. Eh ben, vous voyez que dans le monde, il y a théâtre, il y a tant de choses. 2022, et une année où vraiment, il y a eu beaucoup de pertes. Il y a bah, musiciens, il y a bah, artistes et comédiens, bah, Bakenda, bah, Bakenda. Et à part bah, liwa, il y a encore des problèmes. Alors, lelo, nakoyamba, une grande artiste, oyo, a évolué dans un grand groupe, oyo, il y a Muyombe Gauche, mais est-ce que aza toujours évolué au sein du groupe Muyombe Gauche? Est-ce que aza entretenir une bonne relation kaka na Muyombe Gauche? Est-ce qu'elle a fait combien de temps na kati ya groupe ya Muyombe Gauche? Il s'agit bien de Mama Patience, sous connu le nom ya Mama Africa. Autre asala entraîné déjà, tokoyamba ye déjà ye vraiment, et ça fera du bien. Bonjour, bonjour Mama Africa. Bonjour. J'ai un alerte pour que ça fasse du bien. Je crois que ça va bien mingi. Voilà. Mama Africa, boni. Bien. Naye surprendre yo, hein. Vraiment. Surprise. Ah, mais non, c'est notre fan biso, hein. Ah, OK. Tofana biso pour que ça nango bien. Tobeta so masolo kitoko. Voilà. Mama Africa. Ouais, Jimmy. Ah. On a avec une taille angélique, avec un sourire appétissant. Merci. Merci. Voilà, bonne de bonne santé. Non, ça va. Santé bien. Ça va très bien, Dieu fait grâce. Il y a beaucoup de bien, mais santé, c'est quoi? Il y a art. Santé art ça va, mais sauf que eza na mwa makambo faye tolobela. Ah, tobeta. Yango wana. Ka yango nde toyekoluka oti. Vraiment. Toyekoluka, est ce que Mama Afrika aza koévoluer toujours na? Je signale qu'azali artiste comédienne au sein du groupe Muyombe Gauche. Osali combien de temps déjà na Vie Gauche? Dans le groupe Muyombe Gauche, mon vieux, que je salue en passant, nasali 10 ans de cela. 10 ans. Voilà. Évoluer dans oliara eloko moko. Nde balobaka 10 ans oliara eloko moko. Jusqu'à baivoirien baloba. Ti maintenant combien? Il faut vomir. Ah. Ah. Très bien. Alors, comment ça a été, avant d'entrer maintenant dans l'actualité, au concept sur rétrospective moko il y a 2022, surtout le bilan dans le monde du théâtre, moi bilan rose en année 2022. Bilan ezalaki vraiment négatif. Pourquoi? Parce que ndenge na s'attendaki na Non, je parle d'ensemble, hein. D'ensemble, voilà, oui. D'ensemble, ça a été négatif pour moi. Pour moi ou bien pour tout le monde? Na pour na tout niveau. Yo ndongo mona ki ne bo évoluer 2022 na ba na monde artiste, surtout comédien na théâtre. Il y a eu des départs et ça m'a mort, tout ça, on a évité. Bon. Vraiment, ezalaki triste ko perdre ba artiste minene. Donc vraiment la monde art, il y a comédie, to perdre ba télé. Vraiment ça n'a pas été facile, mais on fait avec. Voilà. Très bien. Mama Africa, comment ozwaki intégration na kati ya groupe Muyombe Gauche? D'abord, parcours na yo eza ndeni? Votre parcours. Au fait, Outa wapi, okoma Muyombe Gauche? Bon, nauta ndaku, nauta na ndaku. Avant nayeba na art, nabandaki pa Muyombe Gauche te. Nabandaki na groupe Commando Motote. Bien nanga Sylvain Bisco ozali. Ah, papa Commando Motote, je salue. Bambote no yango wana mapusi miyeyo. Oyo osalaki opesa mapusi miyeyo. Kote nga nabandaki art. Tu as vu? Nabandi art côté Nguma et après nalekaki lekaki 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 na mwa ba groupe mosusu oyo nakoki kotanga kombo te awa. Au groupe ya minene oyo mingi nalekaki ezalaki Commando Motote na bien nanga champion du Congo. Ti ndenge nayo koma pas champion du Congo. Ok, comment ça a été pour na rejoindre Muyombe Gauche? Quelqu'un t'a amené ou bien ezalaki yo moko demande ya recrutement ezalaki okei ezali ndeni? Non, kuna d'abord demande ya recrutement ezalaka te. Ezalaka te? Ezalaka. Opa Muyombe Gauche ezalaka te? Non. Demande ya recrutement ezalaka kuna te. Donc navandaki na ndako wana nauti na groupe moko boye nazalaki déçu. Navandi, j'ai une grande sœur, PMF Lofo Batoaina, mokonzi. Ye moto apesanga idée wana abi non ma petite sœur, tu peux pas rester comme ça. Art ezalaka bongo. Mais kovanda te. Même Bible elobi, donc 7 fois les justes tomberont, 7 fois ils se lèveront. Eloko ya fortifié ki nga wana abi non eza mosala na yo, donc tu peux pas rester comme ça. Pourquoi pas aller travailler chez Muyombe Gauche? Donc, azalaki même na vision te, hein, avant. Azalaki te. Même na ba, na, na, na tikala otala bango te avant. Oh. Na, je te jure. Demande au temps, Muyombe Gauche te. Non. Oh. Ça c'est la vérité. Na tikala kovanda te boye na ta Muyombe Gauche. Donc j'étais pour moi à la maison, Aibis a proposé Ngabino et ça groupe moi la visibilité. Et là on a kende kuna pour la visibilité. A proposé nga. Donc il y a un truc pour moi que tu as joué en Aïki to Non, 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 non. Lisbo yebe no yede. Non, nayeba ki ye. Ah, yo ka kaka. Nayeba ki ye que Muyombe Gauche c'est un grand artiste. Mais nga moko que ndenge betaka, je dois aller travailler là-bas. Non, Non. c'était pas venu de moi. Yo za ba ambition pas na pas isobe, pas ça ça. Nazalaki na ba, na, na ba ambition, na, na sa borne, na moto. Oui. À l'époque déjà, Mo nazalaki zali na ba pilier te, fallait que travaille pas moto. Yo zali na idée mbala moko kepa na yo moko. Non, ouais, il y a des artistes qui évoluent comme ça, abima na ye na ndako asali. Nga pe nayaki na bulu wana. Or nga déjà nazalaki déjà na elongisi emonana kota ba kraga wana bikote wana déjà. Donc leur a proposé nga na ndimaki pe te, na boyaki. Mais un moment nga na vandi na ndako na tali non, la grande sœur a raison, hein. Maman la vigole sangwa. Je te salue na kan loano. Donc na ye kokende. Ayebaki pe te po na ndimaki te na présence na ye. Jour moko tovandi kaka na ye, sinon, sœur, tia Muyombe Gauche ko. Nakotaki kuna, nasalaki quelques semaines, bapesaki nga pe chance wana, nazwaki rôle, bagangaki nde intégration na ngai ya groupe Muyombe Oh, Gauche. dollar oyaki mwa casting, esalamaki mpe mwa eloko moko. Esalamaki. Ah, esalamaki. Oyekanaki rôle ya ndenge nini? Rôle na ngai ya liboso najouaki ezalaki na serment traditionnel. Najouaki petite sœur ya Jimmy. Jimmy Mukoko na pesi Balobaka mbongo. tokoki na Jimmy. Oui. Eh, ba, ti, lelo nyonso ba neti na ba balanga, oh, oh. Eza Jimmy oyo Mais oui, nazalaki semeka Salima, na jouaki petite sœur ya Jimmy, nazalaki même euh, mwana kaza ya Edingwe. Edingwe azalaki noko ah, na na bongo Edingwe asalaka wana. Voilà. Okay. Edingwe azalaki noko na nga, rôle na nga liboso na jouaki. OK. Voilà, c'était comme ça. Très bien. Voilà, merci beaucoup madame, messieurs, vous qui nous avez pris en cours. Euh, toza awa na plateau na biso ya lelo na Patience, connue sous le nom de Mwana Africa. Mama Et Mama Africa, excusez-moi, c'est lapsus lingue. Hein? Voilà. Mama Africa, Oyo, a évolué au sein il y a groupe Moyombe Gauche. Nalobi aza ko évoluer, mais ceux qui nous ont contredit, je ne sais pas. Mama Africa parce que votre vrai nom est Ali Patience, n'est-ce pas? Ah ouais. Donc, qui t'a donné le nom à Mama Africa? Vrai nom na nga eza Patience Lokota. Mais je me suis inspirée. Mwana ekanga, hein? Mwana ekanga, ya ah, GTR. Ah, Donc, mwana ekanga ngenga. Mwana ekanga penza, mwana ah. mpenza solo solo. Ah, euh. Vraiment, nazalaki inspirée euh, na na femme africaine ouais. parce que na na mekaka mpe ko promouvoir ba valeur euh, ya Afrique ya femme africaine parce que tozo souffrir trop mm. alors mpona ko compasser ba souffrance wana. Donc comme on est eza ya yo moko nga moko eza motu ta surnommant o te? Non, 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 non. Ok, depuis, depuis commando moto te? Non, commando moto te apesanga surnom Mapucine. Mapucine. Donc euh, eza nkombo ye moko acréa yango na ndenge etikala mpe kaka pa na ye, etikalaka mpe pa na ye. Nalongwa kuna, nakunda yango mpe euh. epa Muyombe Gauche, najouaki na Patience. Ok. Sikoyo na makambo na nga oyo tozolobela sikoyo, oyo ozoloba, bon, yo moko tozokende kaka na makambo na nga moko naye kotala. Non, la femme africaine, c'est une femme battante, euh, c'est une femme qui se débrouille seule, toute seule. Alors mpona ko, ko, ko reconnaître ma valeur wana, je me suis dit pourquoi pas Mama Afrique. Ok. Ok. Femme noire, femme africaine, voilà. Ma mère, je pense à toi. Très Donc, on revaloriser la femme africaine. Voilà, c'est ça. À travers ma œuvre, bien sûr. Ça, hein. Ça. Très bien. Alors, Patience, Mama Africa. Yango. Est-ce que vous avez évolué toujours au sein du groupe Moyenne Gauche? Chers téléspectateurs, actuellement là, Mama Africa n'est plus euh, na groupe Muyombe Gauche. Nakoyebisa bino yango. Donc olongwe, toloba na français te, donc loba na lingala nano. Donc nalongwe na mise en disponibilité te, nakosa. Yo osali lettre te? Kuna lettre ani, kuna lettre ezala ata. Nalongwe kane, nakota, nakota na lettre ta. Je suis rentrée, j'ai payé mes droits euh, et puis na banda mosala na nga, na même pas na contrat na motu. Ah, osigna contrat te? Non. Mais toyokaki ke pa, pa gauche eh, na salue vieux gauche, on vous paye l'argent, mbongo fin du mois na bozala mwa signature ya lokuta. Euh, soki olobi kofuta, nayebi yango te parce que Oh, banda ofuta bino te? Non. Oh, toyokaki hein. Batransport ezala. Te, mbongo ya fin du mois mpena baezanga artiste mpenza oyebi ozwi mwa eloko eloko. Bapesa fin du mois 10 000, oyebi bafuti yo. Ah, quand même, gauche akopesa 10 000 francs te quand Mais même. nga nayebi so ya ndako na so bapesa 10 000, après obiki bafuti fin du mois, mais c'est faux, on paye pas, tozosue mais bazo. Mais qu'est-ce que vous reprochez à Mouyembe Gauche? Parce que osali 10 ans quand même na ye. Qu'est-ce que vous lui reprochez? euh, eloko na reproche ye, ayebi kopesa baartiste valeur te. Il sait même pas Olobi? découvrir. Ayebi kopesa baartiste valeur te, il sait même pas découvrir les talents cachés, il sait même pas ça. Ah oui. Donc aétouffera quelque part batalent ya baartiste na ye. euh, nakoki koloba ngo, oui. Abimisa Ngungi, abimisa Suza, abimisa banaomi, badocteur chrétien quand même. Eza mabe te abimisa bango, mais abimisa bango na condition nini? Ah. Pourquoi pas? Pourquoi? Kuna kuna po ma condition ezalaka. Sous-entendu. Eza nini? Loba na condition ezalaka nini? Parce que ngai la nauti ndako na yo, osala mosala na nga, obimisi Suza, pourquoi pas obimisa mpe Mama Afrika? Bongo abimisa o te pwani? C'est ça, c'est ça na. Or osali 10 ans, pourquoi abimisa te? Ye pa apesaka condition? Apesanga condition. Ezalaki nini? Omoni Oyo eza télé mpona respect ya batéléspectateur. J'ai été déçu parce que je me suis donné corps, âme et esprit. Na sens nini? Nabandaki kose prive bamakambo na ngai ebele, nabi te eza mosala oyo ngai napona, mais akoka kobimisa nga te po oyo ye azalaki na posa nango, ngai nasalaki yango te. Nini azali na posa nini? Amona mboka. Jimmy. Amona mboka. Jimmy, nabanda na koyebisa mutu tu oyo oyebi aza na nkombo kuna, okotangela nga awa na obanda oloba mutu tu mutu tu oyo oyebi. Soki mpe ana mutu wana, soki awangani, aye a droit de réponse. Ovandisi ye bonga, tovandisi mutu tu oyo oyebi aza na nkombo kuna, il faut leka na tatani. Steve ozoka, c'est-à-dire mutu nyonso asali succès na kati ya groupe ya Moyembe Gauche, faut leka tatami. Zela komona lisusu Nzambe ya manager, rappelez bakombo te. Okoka te, lobelanga kombo to oyebisanga na oyebisa. Bon, docteur Chrétien aleka vewe. Docteur Chrétien, mwa mobali, naoloba mingi mpona po Sarah, Sarah. Tala Jimmy, so nabandi kotangelo. Salima. Bakoma mosu otangelanga kutu na oyebi soki eya bilanga, eya bilanga. Bakombo mosu otangelanga a eya bilanga. Da bilanga ya. Nayebisi yo bongo, bakombo ebele na otangela na oyebi so eza. Da bilanga eza nini oyo obuki noti? Ndenge olingi, ozala oza na zemi, ozala oza na nini, ozala oza na nini, ye kutu koloba te. Oh, sans se protéger. Bon, bamasta oyo baleka kuna, babanda mpo ndenge eza kuna, ezalaka na bagroupe mpo kuna ata osali 10 ans, okosa même 10 ans, 20 ans, soki oleka nano na tatami te, oyaka moto ya sika. Bayeso yo a moto ya sika. Imagine nga 10 ans na groupe wana, babenga moto ya sika. 10 ans kobenga moto moto. Osali 10 ans au sein du groupe Moyembe Gauche, mais abengi moto. Babenganga moto. Yo mpona babenga moto ya sika, c'est parce que orefusaki condition. Voilà, j'avais vite compris. Bon, omoni nga premièrement naza chrétienne, na chrétienne, mon papa spirituel Jean-Pierre na Saint-Luc, mais c'est l'abbé curé. Bambote no yango wana, papa mwana oyo Mama Afrika, mabondeli kaka mwana oyo akoévolue. Vraiment naza nanu premièrement chrétienne, bavaleur wana nakoki perdre yango te. Ata eza mosala oyo ngai nalingaka, je peux pas na perdre bavaleur wana, parce que ngai na omemela mbongo, ofuta ngai nanu te. Des fois ntango mosusu tozoya par semaine, ozoya 4 fois, ofuta nga te. E likolo nango, likolo nango nakobakiselo nini? Nabakiselo lisusu bomoto. Donc je Donc c'est à dire, si je comprends bien, na groupe ya Moyembe Gauche, pozwa succès, surtout oza mwana mwasi, ndenge olobi, faut tatami, c'est à dire faut bima na mokonzi. Basuccès tout tout nayebi so avec s oyo ozomona wana, oyo alobi ke Mama Afrika patience nde boyebelinga kuna, oyo alobi ke Mama Afrika azokosa, aya basuccès tout ya bana basi, tatami. Tatami, donc aleki otala caméra, etala yo. Mingimingi ye moko aprotéger succès na ye. Yo oza na succès bongo, bachange na nsime, bachange na nsime, bazweli na ndako. Donc c'est à dire soki olingi alingi apesa makambo, azweli no ndako. Azweli na ndako, achange na sim. Po oyo akala babenga. Voilà, sim wana achange, azoyela telefone ya sika, donc achange na sim, donc ozobanda nouvelle vie na ye jusqu'à Baboti te bongo mare na mare bakaba na mare na palais. Bon, wana vie privée, je sais pas. Oyebi te? Nayebi, mais nakoloba te parce que wana ya vie privée. Ah d'accord, voilà. Ah, Mama Africa, il faut avoir patience, parce que patience n'est pas trop, hein, patience n'est pas trop. Te eh eh, nalingi obengaka Mama Afrika wana, on dirait comme ozongisanga na le passé. Les managers, les managers ya kuza koto ozali na peso ba big up, vraiment groupe yango. Ok, alors lorsque vous avez évolué au sein du groupe Moyembe Gauche, d'abord à part tatami, badifficulté nini ozokuta nango kuna? Badifficulté eza tellement ebele. Lequel? Badifficulté eza nanu na groupe, nanu oza na à l'aise te. Oza nano à l'aise te parce que ndenge oza à l'aise te, oza à l'aise te parce que bato nano okuti bango baa na moral na bango, eza na mental na bango, hein? Baa na bacomportement moko boye neti baleka na bande d'école te, baincompréhension déjà, bazoyambo nao déjà mabe. Oh, bayambo. Na groupe Yombe Gauche. Ba mwa haine moko boye. Mwa haine moko. Boye yo koapporte kaka pierre na yo mpona édifice kaka ti bongo. Sikoyo bakolingo su te, pourquoi? Aza ni na fonction moko kuna te, mais accueil nanu, accueil eza nanu vraiment malili. Bayeba kovanda na bato te, actrice na baacteur bayeba kovanda na bato te. Déjà lelo oyo ozoya dia na ndako moko boye, climat eza bien te. Est-ce que ozala bien? Ozala bien te. Difficulté mosusu eza, okozwa rôle, ozwi rôle, oza na manière ya kos'exprimer te. Donc kuna bas'exprimaka te, kuna liberté d'expression eza. Ah. Si. Ata kobwaka eza po ye moko apesa yo? Kobwaka, okosenga, okosenga, apesaka na ye. Kobwaka apesaka, mais kos'exprimer ke yo artiste ose déchaîner, olongola eloko eza na kati na yo, olakisa monde, eza te, parce que kuna ezalaka mame, loba boye, loba a osuki wana. Oh. Mais oui, nga sikoyo na banda omona yango mabe. Eza lokola nde kolimite bino batalent. Oza limité, oza na moya kose. Pourquoi ça? Ya, mais eza ndenge ya vivaka bongo. Badifficulté eza ebele oyo nakoki otanga awa ti lobi toko. Est ce que na pièce ya Docteur Chrétien oparticipe, ozalaka? Ah, nazalaki. Ozalaki, hein? Yo ozalaka, ojouaka rôle nini? Najouaki na Docteur Chrétien, najouaki j'étais qui encore? Parole yango mpe etelemi, ezalaki kifigurant, moyen na retenir yango mpenza bien eza te, mais na Docteur Chrétien najouaki. Mais Docteur Chrétien alobi ke yo mpona mbaki, alobi ke yo, bon, obeli nao bien te, oweli kokende trop, obeli bien te. Asengi yo, abi zonga, zonga pa papa, mpo ndenge oza na okutana na terrain bata makasi, babellevue, basila bazali. Asengi en tout cas zonga na ndako. Abi obelaki bien te, ozwi nde formation te. Ah ça, est ce que kuna formation ezala? Docteur Chrétien aye na misu na nga, je te dis, Docteur Chrétien azalaki artiste te, artiste comédien, comédien te. Docteur Chrétien aye akuti biso na mouvement. So alobi bongo na okama, nabela kuta avant ye ntongo, nga nabela ntongo. Ye ayebi groupe wana koleka nga te, ayebi groupe wana koleka nga te. Mais nde nini amwa mobali bafula ye bongo ndeni? Bon, baa na baaffinité na bango, parce que autaki d'abord na ACK, azalaki artiste comédien te. Oyo ngai nayebi ye, ayaki makambo ya banzembo et tout et tout, aye kozwa rôle ya Bian, c'était pas d'abord son nom. Omoni, makambo moko esepasaki na kati ya au sein du groupe, nde ayaki kozwa chance wana, vie azwa ye na ACK. Soki abinga na bela bien te, parce que il a raison aussi, parce que kuna bakolakisa talent mutu ndeni na ye nanu bakoyebisa, eloba akokoma na be te. Yo na ye lelo mina aza succès, ye ye. Ana to ndenge moko. Oh. Oui. Oh, ayebani makasi. Ayebani makasi te, kombo na ye te. To ndenge moko, to ndenge moko, kombo wana eza ya ye te, s'est accaparé po vie moto apesaki yango. Ye apesi yo conseil, ntango mosusu bakotya mpe conseil yango. Asenga en tout cas patience, na bondeli yo, zonga. Naopesi raison, parce que kuna bayeba talent motu te, mpo yo ozala maloba te, bayeba talent no ndenge nini? Est ce que une fois bayebisanga na créer, na improviser? Moi, j'ai pas eu ce temps là. Mais c'est pourquoi tomonaka bino baartiste yambo kosala banzonzingi te? C'est dit à quoi? C'est lui-même, lui-même il veut pas. Pourquoi? Alimitaka baartiste na ye. Donc kuna soki oza kuna, osuka kaka kuna. Même sur baplateforme to ozomona awa eza bapiraterie. So omoni œuvre ya Muyombe Gauche na plateforme, eza piraterie. Ye moko na alinga yango te, aloba bato wana baliaka plus que ye, yango wana alimita bongo. Mais or bazopirate kaka, bazolia kaka, yango alingaka nzonzingi te. Ye moko ayebi baraison. Est ce que azalaka mpe na kisi? Bato oyoka mongo ezalaka na kisi mpe ya solo? Soki nalobi te ou bien soki nalobi oui, nakosi. Kisi oya olakisanga te, patience nga ake kisi. Mais nde yo ozwa temps 10 ans kofanda na ensemble na quand même président Muyombe Gauche, qu'est-ce Qu'est-ce que vous avez pu constater en lui? Des biens ou des mal? En termes de fétiche. Bon. Na esaleli na ye ndenge okaba oyoka oyoka balobaka yango ti. Baloba yango. Bon, lokola nga na na nga ndoki, faut oyeba ndoki, il faut ozala ndoki mpo oyeba ndoki. Je suis ni sorcière, donc Bongo nde balobaki baministre bazalaka kisi, ezalaka yo oza ndoki kati tomonaka ah, noko babeta basala plein Muyembe Gauche po ye moko andima na émission moko andimaki nazalaki ndoki. Bon, lokola ye andimi, toloba baloba nini, ndoki ti siko nga na kobatisa me nga ke namona nanga preuve te, na ondima nini? Ye moko soki azondima seka ndoki, alors nga na oya kodéfendre rien. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. Nous allons continuer, madame, messieurs. Il s'agit bien de Patience sur Mama Africa, oyo artiste et comédienne. Nous allons sur azofinga nde moto te, mais akoloba kaka rien que la vérité. Badifficulté nini okuta nango pa ya Moyembe Gauche, le bien, le bien fait ya groupe Moyembe Gauche? Babien eza mpenza te po na banda ozela. Oza mpe ingrate. Non, non, non. Quand même. Non. C'est l'ingratitude. Jimmy ye naa na posa ata motu moko aloba: "Ah, Patience Muyombe Gauche osalela boye." Vraiment ozowangana, eza te, eza te. À part tatami. Te, Jimmy, bien moko eza kuna, efuta ya tournage te. Ah non, ndenge bagroupe mosusu ezalaka bafuta tournage, bino ka bien ya Muyembe Gauche yango wana. Voilà. Ah. Donc kuna tofuta tournage te, oye yo mona bambongo yo tioko milesi, ozonga 21 heures ti so mpe asepela apeso 2000, so mpe nga kuta aloba nanga mame, nga aloba nanga boye po biso stage ezali na omoni centre supérieur, bamopanzi na nga siko nazalaka kota ba 5000. Kasi ye fana sera na enfant na Ngafula, non? Bon. Avenir, je crois. Ngafula nde siège. Ah, siège. Ah, sika borepetaka. D'accord. Ngafula siège, omona esanga mame yo vanda nsima sani ke malem malem bokoli. Ah, ateni compte ke tazo oza mpe mwasi, oza ata ma poudre. Te, mwasi kaka il faut leka na tatami bongo ayeba oyo. Te, na en terme d'argent, ayebi te ke okosomba mpe mwa eloko, mwa poudre. Yo il faut leka na tatami mpo ayeba ke il faut tia poudre. Donc lokola biso bato tolingaki na biso te, yango bomoni ke Mama Afrika asali 10 ans, asali 10 ans. Yo acontactaki yo, c'était comment? Comment ça? Là acontactaki yo mpona tatami po apparemment parmi les choses mpe elongolisi yo, hein? So nali bien, eza parmi baacte oyo elongolisi yo. C'était comment laka contactaki yo? Ezali na circonstance nini? Ezalaki na circonstance que nazalaki na Brazzaville, ta ndenge nakendaka na pema babord na ye na déficit, abengi, abengi baninga na nga oyo te, Patience amonana te, baninga mpe bacontacte nga, nga mpe nasali na contacte. Wana ozana na groupe? Wana aza na groupe na ye, ozonga ayebisinga te, yaka na opesa rôle na ye na nga mpe bien na esengo na ozwa rôle principal mpo nazwaka barôle mais figurant, barôle ya mike mike. Ngabi te, d'accord, vi abengi nga. Via nga funganga masolo, ça va kanda ezala fula bangungi. Na yo tala boye, abengi nga, nake mpe po biso mpe na biso tu tokóma na pale na ye, ezala mwasi nazala, ezala mwasi nazala te, biso tu mpenza tokóma na ndako. Par présent quand même, elongo logique. C'est normal. Ayebisi nga normalement nazopesa rôle na pièce oyo, naye kobebisa rôle na nga te, nga bize na kobebisa yango te. Kobebisa rôle, ça veut dire quoi? Kobebisa po tala kaka bapesi rôle voyager, nga na ese so na voyageaka, eza parce que opesaka nga barôle ya bien te. Okosala 2 ans depuis bapesaki rôle, ojoue ta mosusu ka deux tableau. Surtout docteur Kele esala 3 ans kibwisa mpe, parce que ozalaki mpe magolongo, obebisi, obebisi. Nabebisi te, parce que na joue même pas, naobebisa neni? Na kibwisa oza te 2 ans yango? Naza na kibwisa, nabandaki yango na 38e épisode na mitu na ete eza na so mpe 5 so mpe combien. Nasali 2 ou 3 ans depuis nazwaki rôle wana, nazojoue te. Yebisanga siko valeur na eza wana. Noyaka barep? Nayaka barep. Mikolo basuspendaki barep mpona bacorona, omona abandaki kobenga na groupe boya bobobo to répété, non, to tourne mpo kuna rep ezalaka te. Sikoyo ngai naa na posa ya mosala na nga. Lorsqu'il t'a contacté, il a appelé ce rôle nini, okobebisa no, continue sika wana. Abengi nga mpe bien: "Non mama, na opesa rôle boye na boye, kobebisa te." Ngabi: "Avie na obebisa te, so omoni ngai nabebisa mpo namona yango eza rôle ya malonga te. En plus opia nga rôle na oya ojoue ntango après 2 ans na joue épisode moko, 2 ans, imagine, mpo kuna mpe eza ba 5 quand même." Sikoyo oza na rôle. Donc otourne tableau moko na mois passé, oyo otourne deuxième tableau na après 6 mois. Rôle ezoparaître vraiment que non, ozosimba, mpo oyo ezalaka na babranche. Parmi babranche wana, osanti mpena ke yo ozosimba mpenza pièce, mais eloko te. Naye koyebisa, naye kotalisa, ayebisinga: "Mama, mais oza na eloko fosanga bivi nasani o naozolo ndako, naozolo ndako. Oza na bana combien?" Nayebisi abia: "D'accord, nazozolo ndako." Oza na bana? Oui, na mama. Wana tobomba yango, wana eza vie privée na yo. Na mama. "Oza na bana combien?" Nayebisi ye. Tuni ngai na natalisi nde eza wana, naozolo ndako, nazopesa rôle principal boye na boye, boye na boye. Nabi: "Avie, merci, mais condition na nga na kokoka yango." Condition nini? Olobi yango te, olobi kaka apesi. Apesanga ndako, apesanga ndako. Pourquoi apesanga ndako? Te, mono na ngai, nasepeli, zwa ndako mpo oza na fidèle envers ngai. Azoyebi soki nazosomba yo telefone, na change osimbe na nabi te. Vie, ngai nakokala Tatami. Ngai nakoka kosala yango te parce que j'ai une famille oyo ekodéshonore nga. Abi: "D'accord, c'est à toi de voir." Na comprendre nga bi ah. Et à part ça, après ça, après ça, osi rôle te? Te, apesaki nga yango te, atikala opesanga yango te. Yango wana namonaki lokwa na perdre temps na nga. Olie nasala carrière, je préfère nasala carrière solo na nga, na mabe na malamu. Mpona évolue. Sikoyo tala caméra, okoki korépondre docteur Chrétien nini avant na tokɔta na carrière solo na yo? Nako répondre docteur Chrétien lo te mpo Te, makambo alobaki, apesaka conseil oyo olobaki liboso wana nini? Soki oadresse mwa petit message, okoyebisa ye nini? Docteur Chrétien, elo na oyebisa o olobaki, abaki nini, nasali nini te? Asengaki, abi obeli na bien te, fo ozala na bien encadré lisusu, zonga ndako. Docteur Chrétien, yo moko oyebi, tu es mon jeune frère, tu es mon grand frère, tu n'es pas mon jeune frère, tu es mon grand frère. Je n'ai rien avec toi, alors occupe-toi de tes oignons. Tu connais pas mes capacités. Mpo kote tovandaki kuna, tobandaki korépéter te. Mpo kote tovandaki kuna, tobandaki koimproviser te. Comment fait-il olobeli nga ngo? Par rapport à quoi? Par rapport yo oye kokuta nga na groupe ofulami, ou bien je sais pas, par rapport nde bapesaki nga kifigurant, je sais pas. Nayebi pourquoi olobi bongo te, parce que tu connais même pas mes talents, tu connais même pas mes capacités. Dis-moi maintenant, olobi yango par rapport à quoi? Nakoki kota na badétail te mpo na mposa kofula te. Muyombe Gauche afulaki yo na moloko, afuli yo bien, tozoluka sikoyo na nkombo na nga. Alors je n'ai pas de compte à te rendre, voilà. Très bien, voilà, merci beaucoup. Alors Mama Afrika, maintenant olongwe na groupe ya Muyombe Gauche, qu'est-ce que vous comptez faire? Okosala, okointégrer groupe ya mutu to mpo ningo obanda groupe ya yo moko, sikoyo évoluer en carrière solo? Nayebi ke nameki mpe kobalbise mike mike na badire na nga na nakoloba boye: Mama Afrika azosala carrière solo. Okokuka, Mama Afrika, est ce que otourne langue no sept fois, otali à côté, omoni te sur le marché il y a des talents eza mpenza? Est ce que Mama Afrika okokoka? Bon. Pourquoi mpo okende no mpa moto te mpo okembisa lisusu mwa lareya après? Nakokende pa mutu te, nakokende pa mutu te. Namekaki, mekaki kokende pa bato, nazwi kaka déception. Yango il est temps na voler na bapropres ailes na nga. Bopesanga kaka confiance pour le moment. Nakokoyebisa bino te nakokoka, soki nakokoka te, mais bopesanga espace. Kongo eza ya biso nyonso, Kongo eza mama na biso, Kongo eza mpona mutu tu. Pourquoi pas bopesanga mpe chance nde bopesaki bato ebele? Nakodecevoir bino te. Bokodécouvrir sikoyo ke Mama Afrika azalaki na talent oyo esengaki alakisa yango na bapeuple congolais, voilà. Est ce que vous n'avez pas peur ya kokuta bato lokola basila baza na terrain, bapeshanga, azali babellevue, bato baza ebele, bazobunda, bavrai chéri, yo mpe vous n'avez pas peur ya kokɔta na carré wana? Awa nauti oyebisa yo, carré eza mpona motu. Sila apekisi nga nasala makambo na nga te. Peshanga apekisi ngai nasala makambo na ngai te. Nayebi que terrain eza miné. Baosala mosala na bango mpe bien. Donc bafélicitation na baoyo tout bazosala mosala na bango bien. Eza na bato mpe mosusu omoni afulama, azwa succès ntango mosusu mpe abanda après Mama Afrika. Eza kaka ke tozwaki nanu ntango nanu ekokaki liboso eza kokoma te. Voilà, je n'ai pas peur. Premièrement, je n'ai pas peur. Donc nyonso tout oyo nakokutana nango, nakolakisa que je suis capable ya kodéfendre. Est ce que ozopense mpe un jour na bafeaturing, obengisaka mwa ene na yo sila ye apporte main forte, obengisa, ozopense nango? Pourquoi pas? Bango baa bagrand, pourquoi pas? Soki esengi na kosala yango, vraiment na kosala yango. Mais osali ja groupe? Groupe. Comment on est? Groupe Mama Afrique officiel cinéma. Okay. Donc d'ici peu bokozwa baadresse ya espace, mais adresse ya espace ya répétition déjà eza na cadre oyo ya bien, oyo impact eza na rond point Mont Fleury. Côté tozo répéter, tozokutana chaque jeudi mpe na opesa numéro nanga. Pas de problème, ok, pesa numéro parce que recrutement, mutu nyonso oyo atravailla na oyo otravailla te, na posa na bino. Soki oza concerné, obenganga na plus 243 80 84 25 250, plus 243 80 84 25 250. Ingénieur Fortina Mido dans groupe no yango. Très bien. Ingénieur. Maintenant, est-ce que ozo penser mpe kokota na ba plateforme, oh, comment je dis, comment nakoloba, baorganisation lokola NTPC oyo eza koregroupe bino tous les artistes? Toza mpe na oyo bastructure mosusu ya mike mike, badynastie ezali oyo bayenga na baJérémie, toza mpe na batosungana, eza bilo mike mike. Ozopense mpe okota na esika wana? Oui. Parce que apparemment na Moyembe gauche aza na kati ya bastructure wana te, avivre un peu seul. Eza souhait na nga. Donc eloko nyonso eza na temps yango. No naoke molo, donc nazoke malembe malembe. Oyo ekosenga ke Mama Afrika azala asala promotion na ye, po NTPC eza structure ya makasi. Okoki obengama comédien te, artiste comédien te, sans que opasse par structure wana. Donc eza déjà Oh, vieux Masumu de Brende. Eza déjà en cours. Vieux Masumu de Brende, Mama Afrika ye yo mwana leki. Donc nakoya na kos'intégrer mpo nayebi ke ezosala fierté ya baartiste quoi. Voilà, même na baplateforme nyonso, mututu aa na posa azwa exclusivité mpena mobimba mpenza, ndenge Mama Afrika aévolua, ndenge carrière na ye ezalaki, ndenge Jimmy abengi nga, je suis là. Mon numéro eza wana. Très bien. Même oko contacter Jimmy. Ok, non non, nazongi mwa nsima moke, question mpana tuna liboso, mais excusez-moi, qui est votre idole dans le monde ya théâtre? Ça veut dire que moto oyo avant osala théâtre, oyo inspira yo biki, en tout cas je vais devenir comme lui ou comme elle, inspira peso elengi. Moto ainspira nga aza te, mais eza na bagroupe oyo inspira nga, bafaçon na bango ya kojouer, bafaçon na bango, baprise de vue, donc nyonso wana. Groupe gauche? Non. Ah. Groupe nini? Groupe ya baivoirien, Ma Famille. Ah, nazoba awa quand même, Mama Afrika. Bon, ya awa. Mpe otuni nga nde ya awa? Ya awa te. Bon, ya awa eza ebele. Te, ngai alingi otanga motu moko oyo ayebana, oyo ainspiré ye comme idole na yo, Papa comme modèle na yo. Papa Elombe. Papa Elombe, il se hein. respecte vraiment. Bonjour papa, bisika ozali, nasepela ndenge asala batournage na ye, ndenge makambo elekelaka. Vraiment namona yango di classe. Voilà. So façon bojouelaka na Moyembe gauche, bozwaka rapide rapide, tokomprenaka te. Bozala nayebi te so ezalaka style na biso ya nini. Est okomemaka style wana na ndenge oyo kosala sikoyo ekosimama na bandeko mosusu? En fait, soki nalinga namema style wana na ngai, nalongwa kuna te, omoni. Style nango sepela nango, hein? Te, nasepele nango te. Poni ezalaka mpe, ezalaka poni? Bon, eza ye moko mojalisi, donc aa mojalisi na groupe na ye. Ndenge alingaki amemela makambo nde ndenge wana. Okimaka mbangu, ah. Ozalaka agité. Bon, conception ya mutu ndenge azo concevoir makambo na ye, moyen contredire eza te, mpo bato mpe balingaki mpe kaka bongo. Eh. Mais yo, étant là-bas, ozali déjà rebelle. Ah. Non, mais na, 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 na coulisse, naki rebelle sikoyo na ndenge nango, fond de moi. J'aimais pas franchement ma manière azalaki kosala yango, na bandaki kolinga te, mais osani groupe na ye. Voilà, naokima yango, naokima yango vraiment makasi, naokima yango. Ok, merci beaucoup. Alors nini Mama Afrika akoapporter comme touche, comme particularité ndenge aosala nzela na ye moko? Eloko na ye komema kaka eza kaka touche personnelle, touche personnelle. Bokomona, bomona na bino tout, mais bokodécouvrir. Eza secret, hein? Voilà. Bokoya kodécouvrir mpe que non, nanu mpe tomona nyonso tout te.